Salut peuple de Dieu, kombo langai mama Fallon, navandi na komini ya Lemba. Nae a pona ko témoigner grandeur ya Nzambe wa sali na vie ya mwana na ngai. Kombo na e Garden Bank. Ezalaki mercredi to taki prière vers 22h, mwana welela ki téléphone na petit frère. Après ko lela lela ki mwana komi ko vimba longi. Avimbi misu azoko kasu ko respirer te zo le kangami. Na voix e kangami azoko kasu ko respirer te. Ezalaki lundi na lota ki maman moko azo ebisanga ke yo le kwa tozo ko ka ote to zo mwana na o. Mercredi makambo ane ko ki semtona na se rappeler na ndoto na lota ki papa la biso lo barite la vie est spirituelle. Na spirituel ezalaki nyonso na zui makila. Na melisi mwana na zui mafuta na pakoli mwana na wendre enda kunini nzoto mobimba après na zui makila na pandinda ku mobimba na bi pas d'entrée pas de sortie papa langa lo ba tuto ko kufa te na ko kufa la petit quelque temps na moni respiration na ekomi bien même se za ka yo vimba toki hôpital lobi na mona tonga docteur alobi non asala ki crise moko par rapport ya crise wana ba nebele ba kufaka. Mais il y a une chance parce que voie respiratoire moko etika laki atuninga olala ki ne kaka boinga bi o melisa ki kisinga na melisa ki kisiti ba sale examen ba moni malade moko te ni malaria ni masalta makila de na isi su docteur azala na proma care tant wa zaiki na inane docteur wa isi ki biso ana proma care après quelque temps to zonga ba opérer care na boya ki nga ba ki moi la nga déclaration nyo so banda ko déclarer na nda ko melisa ni ba ko opérer té après wana ba sai susu ba koti spiso radio be examen bimi négatif ba bi ana problème à cœur té azapi na salta makila té ya wana na ko kumisa nzambe ya papa na ngai na bola mo sali po na biso soki na eba ki été peut-être na ngai na ku fira mwana kwa na yeba ki papa ayaki na mboka o pour sauver ba ame ba tebele nzamba pambola papa na ngai na kati esika o papa la kisarabiso ba mystère du royaume na mystère du royaume wana na kazu oza na problème grave o wele la na hôpital te na wele la ki na hôpital te na zwa ki ba mystère na ngai na wendre mwana na melisse na zaki na kondima te mwana na nga akobikisama par rapport ya maladi o ya zalaki na nzamba za awa eza esika malamu nzamba za a boya boza solution nga na zwa ki solution na vie ya mwana ngai toza na vista numero 6 quartier matonge komi na kalamu na bengi bino boya boza solution na ba problème na bino po na papa na mama na ngai Ntamba pambola yo apé sa longue vie. Oza vraiment na ebité. Oza vraiment li pamboli makasi surtout pona ngai. Pona vie na nga pona ba na makambo nga na moni vie na nga mobimba. Ntamba pambola ba xela mikolo bele.